So badoka baFerre bayoyemba, ça va. Mais Nzambe ala besoin na bango. BaFerre. Nzambe ala besoin na bango. Nzambe ala besoin mongongo nezokumisa Nzambe. So Ferre aye dans le Seigneur, voix ndeko eza baprière nasalaka. Oh. Ferre abongola motema, talaka voix Ferre soki ebongoli motema, toyembeli yango Nzambe. Nzambe abengi ye mpo ayembela, eza mongongo Nzambe apesi ye do mpo asalela ye. Mais ngonga nde kozala, tokoforce tant te. Pasteur na nga mopero azalaki musicien mondele, ngonga nde ekokaki aye. Carlito le ngonga ekoki aye. Bazoya moko moko mpe baye kotoko mosalela Nzambe. Pourquoi pas bango? Pourquoi pas Kofi? Pourquoi pas Wera? Pourquoi pas JB? Un jour so Nzambe asali bango grâce. Mais j'ai 30 aye aza moyembi kitoko, ye mpe so na bino asala nde featuring. Mais po voix na ngai nakoyemba n'importe qui, voix na ngai nakoyemba n'importe qui. Moni nzembo yango ezalaka na impact parce que soki moto akobeta témoignage na ye na moto abeta lisolo, baimpact ezalaka différent na bato. Très bien, ouais. Bato ebele bayemba nzembo orphelin, mais eza koatteindre kaka nzembo wana te. Eza koatteindre nzembo wana te parce que moi je chantais pa nga azobeta lisolo ya vie. Très bien. Obeta baparcours ya vie même ti lelo. Donc so nazoyemba orphelin, pas match do ezaka nde nzembo ebimi lelo. Bon, nayebi te lokola vie ezoya, vie eza ya Nzambe, ezoya. Bon, bamosusu parce que eza na bamême cadence na orphelin, parce que vie eza ya Nzambe ezoya mpe makasi. Vraiment totiango mokeka na totiango na na TikTok na singu de YouTube te. Ça fait 4 jours, mais donc bavie eza na niveau moko donc impossible. TikTok kaka na singu de YouTube te, TikTok kaka. Donc mais orphelin tellement ezalaki témoignage. En tout cas bato ebele baleki na bavie wana, plupart ya bacongolais même bapambwama, même baa na vie ya mal difficile. 80% ya peuple congolais baleki na vie oyo nga nalekai na. Donc oyo wana olobaka eza témoignage? Témoignage ya Blaise Maka propre. Bon, d'abord Moïse, c'est mon frère. Toza ne bana tata moko. Papa na ye aza koko na ngai molimo. Amen. Mbiye Molaya, papa na ye aza père spirituel ya père na nga. Po Blaise azala boye, Nzambe ya tata na ye nde akomisi nga. Donc j'ai beaucoup de respect na Nzambe ya Cité Betel. Amen. Naza fruit ya Cité Betel. Bon, na domaine artistique, nake nanu na zo na question na malgré musique ya Nzambe, d'abord c'est un art. Tobetaka solo, tobetaka kiti, nalobi likambo artiste, likambo bavoix. Voix, voilà. Nakende na cadre artistique. Na domaine artistique, quand on parle d'un concert, c'est un concert, donc c'est d'abord un spectacle. Bato bayeba vivre concert, musique, basepela, c'est d'abord ça. Deux, il faut faire un peu beaucoup d'attention. Moi personnellement, je vais pas aimer akobima ne mpe babenga Moïse Mbi etelema bima te, parce que ayebi deya babuzo bana esalami trop. Nayebi ka olanda nga na internet, ameka quand même kostopper. Tokolinga te babese moko esalamaka kaka komba Nzambe efingamaka. Non, bakobenge mpe abimi. Nga na fiki nabima, nabimi kaka na teni nanga na mikro. Ekosa babenge mo nous invitons le pasteur Moïse Mbiye, bato oyo bachapeau mpe aza pe te. On ne peut pas adorer le Seigneur mwambali na chapeau aza mwana bete. Michel Bakenda na voix ya aa na voix ya oyo nga na olobela te. Bayeba te baba vrai chantre, mais na featuring il y a des voix. Tala musique, musique profonde, osati bato oyemba, osati ke andone ya maloba, mais ces hommes c'est en train de chanter. Très bien. Parce que normalement musique chrétien bangolu nde sikoyo, tu vois, la grâce est trompeuse. Grâce ekoya nango na faux voix, ayembi ne kaka Nzambe sa succès. Ntango nyonso moninga nga nazalaki komona baninga na baboti na bangongo, nga baparent baza te, oh. Nga mama kendanga, baninga nga yanga papa kendanga, vie nanga pasi, baninga ye bafamille basundola biso ye, baninga vie nanga ma vie nango fele nasali mokili yango nini, namona pasi ya boye, nasili nanga te. Komisa nzembo ya problème te. Ezalaki nde Nzambe nde. Nzambe nde aloba, parce que moto aleki nga na voix aza te, moto alingi nga na composition aza te. Aza te? Mais aza te na musique chrétien te. Ah, tika bongo te. Oh, mais bavoix na biso nde eza rare. Badeuxième ya Blaise oyo, tuna bango bayebi, eza rare. Bavoix bamopero pepe kale ya rare musique chrétien. Oh. Biki bato baloba, bato bamona ndenge bamona nde bamoïse nde baza bama ekalamba baza. Te, bango baza na voix oyemba, mais ba Voix koyemba banzambe mpe mongo baoyembela Nzambe. Ekokota na ligne ya bavoix ya bachantre te, toyebele te. No, naotanga baCarlito, naotanga lokola baeme Nkanu, naotanga lokola baya Thomas Lokofe, oyemba osatiki ya na kati ya bavoix. Donc so batelemisi baFerre, batelemisi bango, babimisi mpe biso basatiki na monde ya bachrétien, bavoix baza. Ebetami ti. Wana pa Denis Lesi atengami mwa moke. Non, akoloba bongo te. D'abord, ntango toyemba, eza deya losambo, eza concert, eza croisade te. Faut bien simplifier les choses. On a les croisades, tona concert. Bato bayaki concert kasi bato tu baya, bachrétien, bamusulman baa na kati, bakimbangisi baa na kati wana. Baza baccusation moko ya jalousie. Oh. Ah ouais, Denis Lesi ayokanga, eza baccusation ya jalousie. Akokoma na point wana te. Ye awumeli mama nzembo ba bapere na biso. Toza mosusu face oloba, tolobaka biso, tolobi likambo ya entrée. Mais concert eza concert, eza place oyamba Yesu te. Bato baye concert, croisade ya croisade. Na kati ya croisade, bato baye bayambi Yesu. Kuna ya concert kilese na ndenge azoyembala, bato ebele babongoli mitema. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. C'est bel et bien Dieu, l'homme à la présentation de Katebisa Rabino ici, na Congo, c'est mon officiel TV. Actualité oblige parce que je suis pas seul, je suis déjà là avec mon invité, il s'agit là du pasteur Blaise Maka. Naende toko développer, toko solo la actualité de l'armée. Avant déjà de passer la parole à mon invité, quant à moi, je dis un grand merci à Sharon Zazioza au fond, au milieu derrière la caméra. Un grand merci à notre boss, le patron, donc, monsieur Clovis Infi par monter Maman Doris. Un grand merci à mon vieux, mes partenaires, mon vieux Bruno Lubika, l'argent propre proposé à Jojo Gonda Imen, était avantageuse, le patron éternel. Un grand merci à l'unique et le 7 code mondial, Willy Moucheni, n'a battu tout le radio le matin, dès que tu de l'eau et à boire et à manger parce que j'ai le réel plaisir pour moi de recevoir pour vous le pasteur, le frère Blaise Maka, orphelin de bato bamesala kobenga ye na ye nde tokosolola. Donc surtout sur le même langage na Sharon Zazi, pourquoi pas aussi na Arnaud Matumona Bendela biso déjà le pasteur Blaise Maka à qui je dis bonjour. Bonjour ndeko Dielo Mata. Bonne santé? Na ngolu nde omoni biso, Nzambe akobomba, toza très bien. Ndenge kaka olobi ke Nzambe azobongo mpe ke ça fait un bail, nga nayebi ke banzembo na oyo édifia biso, émerveilla biso, mais ça fait un bon moment nabaki lelo pene fo naluka papa Blaise Maka, tomeka kosola mwa moke. Mais tokobanda nano na mambo etali appel te, ndenge Nzambe abenga oyo lelo komi pasteur. Mais tobanda nano masolo etali musique parce que bana ya Nzambe ebele babongwana pa travers yo. Tosola nano mwa moke album oyo osalaka, obetela biso nzembo ya Orphelin, bato bayebi yo lelo. Tobetana mwa moke titre album wana, ezalaka Orphelin oyo esalela soka single Orphelin? Non, album Orphelin ezalaki album ya 10 titres. Ba bana poto bazoki ma grâce bayeba banzembo ebele. Kuna bazali na mention ba DVD, mais Kisasa bazali mingi penché kaka na nzembo Orphelin. Yango moni nzembo mingi bato bayebaki kaka eza Orphelin. Ma réalité, na kati album Orphelin ezali na banzembo ebele. Ezali na banzembo ebele, mais nzembo oyo mpe bato oyo esalaki, ekumbaki album, ezalaki nzembo ya Orphelin. Tobeta yango mwa lisolo mwa moke parce que ça fait un bon moment nde tomonaka clip wana, ndenge ezalaka na ndenge osalelaka nzembo wana. Est ce que tokoloba na nzembo ya Orphelin soit album wana, est ce que le frère Blaise Maka a bénéficié mpe financièrement na album wana soit na nzembo wana, succès oyo esala? Bon, omoni, na makambo ya Nzambe, motu na moto aza nde Nzambe apambolaka ye. Très bien. Mosusu bazwi grâce na nzela baalbum, bapambwami. Bamosusu bazwi grâce na nzela baalbum ebimisi bango, bapambwami na domaine mosusu. To mosusu baalbum ya mibale, ya misato, moto aye kopambwama. Ça dépend, tous les artistes ete kaka baalbum bamisano ebandeli yango bangindela nango, nono. Mais Dieu avait fait grâce quand même ke tokombosa loboko ya Nzambe tolo Nzambe asali à travers d'abord cet album là nde esali tozala na baBlaise oyo toalela. C'est à travers l'album Orphelin et tokoni yango te. Ça fait beaucoup de choses à travers album wana et faire voyager biso à travers album Orphelin, ekoti biso na bandako ya bana Nzambe mpo be baBlaise Maka. À travers album Orphelin nde osali oyambanga Blaise Maka na lelo. Mais so olobi na cadre ya bénédiction, vraiment cet album là epambolaki biso spirituellement, mais pas matériellement. Pas matériellement. Là, il faut être sincère. Pas matériellement et surtout komona matériellement, loba moke moke sikoyo na album ezwa sikoyo nde tokomomona moke moke côté matériel. Mais surtout peut-être côté album même, ntina ye bapoto wana tout et matériellement ezalaki na eloko te. Mais est ce que papa Blaise Maka, tosolola mwa moke, oyaki poto parce que biso toramenaka babiloko oyo bandeko mosusu balobaka na biso na banzela, bandeko mosusu mpe toyaka toposte, tokoyamba frère, batindeli biso mpe mwa baquestion na bango nde ezala kaka. Est-il vrai que ere okendaka poto pour la toute première fois, je ne sais pas si la toute première fois, mais pour l'album ya orphelin ezalaki ndeko Jean-Marie moto amemaka yo ou c'était comme ça? Ouais, ezalaki na nzela ya mwasi na ye, mama Dadi Lukulasi. E me tokende nzela mona papa. Omoni ke mwasi akosala likambo te sans papa, mais producteur mpenza ya mosala wana, c'était sa femme. Ok, c'était sa femme. Je le salue, mama Dadi Lukulasi. Tomonaka mpe epesaka oyo epesi wana. En tout cas, chaque fois obeta concert, bana Nzambe mosusu bazolela, bamosusu bamoni ndenge ekotaki wana. Mais sikoyo tolingi tosola mwa moke. Est-ce ndenge okendaka wana, ozwaka mpe temps ya kosala baproduction mpo ezalaka baproduction mo privé mpo ezalaka tour to ndeni? Bon, voyage wana d'abord Europe ezalaki nanu mpo na nga. D'abord ezalaki mpo liloba na Nzambe ekokisama. Bilobi ete na kovandisa bino na bagrand. Donc okende na nga poto ezalaki nanu mpona kotalisa bato ke Nzambe achangeaka bavie ya bato. Amen. Epusa bato ebele bandimela Nzambe mpe bamonaka we Nzambe auta na bato mosika. Amen, ouais. Et quand on a commis en Europe, on a organisé un concert, c'était à la salle de LSC. Et c'était une réussite totale. Vraiment, tout le monde a soutenu ce concert. Il y a pas que moment oyo ngutu ngutu ya ba ya bandeko na nga bacombattant, que je les salue en passant, bandeko ya diaspora, babattre un bon travail et porter belé, même le développement mboka et porter belé, interpeller ba politiciens, ils ont fait un bon travail. Biso tout était victime à makambo wana. Et merci à Jean-Marie Lukula, c'est l'honorable. Il s'est battu. On a beta concert wana. Et concert esalamaki, Nzambe amonisaki, c'était vraiment la réussite totale. Et après concert, akanga nga te. Akangaki yo te? Non, que moto mo azobloquer yo te. Ouais, ye akanga nga okima, te. Voilà. So okima, non, j'étais à l'aise avec mon passeport, je circulais à l'aise. Nga mona mboka mpe moto akocontrôle nga te. Et atuni nga so oza na besoin otikala, otikali, so besoin ozonga, ozongi. Et moi, Dieu m'a dit zonga. Oh, Nzambe ya bano zonga. Nzambe abisenga zonga parce que yo mosala eza na Afrique. So eza mpena na ndenge ya mosala Nzambe te, position tozali wana na poto, en tout cas lalalala yanga la bosa na Afrique bela. Mais Nzambe abi zonga na bacondition wana, zonga kuna parce que naomona na figure ya mosala mosusu. Et Dieu avait raison. Et lelo milimo ebele ezobika, milimo ebele ezobika en Afrique à travers cet instrument oyo avandi liboso ya caméra. Ok, merci beaucoup. Mais est-ce que par rapport ya chanson ya tube wana orphelin oyo etikala lelo, si tolingi todécortiquer, tosola yango mwa moke, est ce que eza chanson moko oyo nayebi te ye soso nano composition nango eya sur base de quoi? Eza oza victime ya makambo wana to eza kaka os'inspirer nde oyembi nzembo? Yango moni nzembo yango ezalaka na impact parce que soki moto aobeta témoignage na ye na moto abeta lisolo, baimpact ezalaka différent na bato. Très bien, ouais. Bato ebele bayemba nzembo orphelin, mais eza koatteindre kaka nzembo wana te. Eza koatteindre nzembo wana te parce que moi je chantais pa nga azobeta lisolo ya vie. Très bien. Obeta baparcours ya vie même ti lelo. Donc so nazoyemba orphelin, pas match do ezaka nde nzembo ebimi lelo. Bon, nayebi te lokola vie ezoya, vie eza ya Nzambe ezoya. Bon, bamosusu parce que eza na bamême cadence na orphelin parce que vie eza ya Nzambe ezoya mpe makasi. Vraiment totiango mokeka na yo totiango na kuna na TikTok na simbu de YouTube te. Ça fait 4 jours, mais donc ba, Enroulement ba vie total, eza na niveau moko donc impossible. TikTok kaka na simbu de YouTube te, TikTok kaka. Donc mais orphelin tellement ezalaki témoignage, en tout cas bato ebele baleki na bavie wana. Plupart ya bacongolais même bapambwama, même baa na vie ya mal difficile, 80 ya peuple congolais baleki na vie oyo nga nalekaki nango. Donc oyo wana olobaka eza témoignage? Témoignage ya Blaise Maka propre. Makambo na vivre na Nzambe, on a témoigné ça par la chanson et ça édifié le peuple. Ok, très bien, édifié peuple. En tout cas eza mpena nzembo moko oyo etikali, etikali, etikali nde tobende ba chef d'œuvre etikali. Merci beaucoup mpona nzembo wana, epambola bato ebele, Merci esungi beaucoup. bato ebele. Mais Merci. sikoyo après wana, tomoni le frère Blaise Maka, Nzambe abengi, akomi pasteur. Nayebi te sikoyo, avant tobeta masolo ya deuxième album, parce que deuxième album ye ere okomi déjà pasteur. Déjà nayebi te eloko nini esali ke okóma pasteur. Eza kaka mpo oyembelaka Nzambe ou bien eza mpena appel ya Nzambe? Bon, pour information, maintenant je suis apôtre. Très bien. J'étais appelé comme pasteur, mais je suis apôtre. Mosala Nzambe ebandinga avant musique. Déjà avant avant nayebimisa album, nazalaki déjà pasteur na église. Bato toyebi père spirituel na ngai, tobimi babimisi kaka pa pamba boye te. On a des adresses. Adresse na ngai, papa na ngai molimo mopero ya maloba, mpe ya son âme, oyo aza so na biso te. À travers ye déjà apointe nga déjà pasteur. Nazali na mwana moke, abi yo oza déjà pasteur. Nabandi vie pastorale na makolo na ye ntina oyo misala bon bokomi frère Blaise Maka. Mais déjà azalaki déjà pasteur Blaise Maka. Ouais, et ntango nabimisi album Orphelin, ekomi na ntango moko Nzambe abi yo nabengi yo na ministère. Naoyoka te, nga aza besoin succès wana kaka. Donc vedettariat wana, attention, vie ya vedettariat eza mabe. Eza mabe. Eh, eh, eh. Vedettariat, bazolanda. Soki Yesu aza vedette te, yo oza na vedette. Eh! Baa bando partout, bamomi baolanda yo, bachéri baolanda yo. Sikoyo ozwi vedettariat yango, tiaka nde mona bakofi, nde mona bawera. Donc osa dit n'importe quoi. Ekomela mpe déjà? Mais oui, so moto oya vedette, osa dit n'importe quoi. Tozoyembela Nzambe. Oh. Nazo soso oza na vedette, ata oyembela Nzambe na bamasi otu baya sikoyo. Basikoyo. Dit n'importe quoi. Mais so Yesu akomi vedette, yo ko mosali wana obiki. Parce que Yesu soki efalaka asalaka, alongola nga na vedettariat, ye akoma vedette, nga nakoma sikoyo mosali. Sikoyo ezalaki facile te, parce que kotika yango, koya na makambo église, c'était pas facile. Naza kolinga te, Nzambe aobenga nga kara, nga nabenga makambo te. Nga aza besoin babenga mwa cachet, nakende, naoke bavoyage na ngai, bainvitation na ngai, mboka nyonso okende, bachéri, donc loyenge vie wana asepeleli nango. Mais soki na kati yango moke, pasteur Blaise Maka, olobi ke bachéri, loyenge, obi ke bato ebele bamona bino bachantre de l'église, parce que loyo Mais naloba vérité. Bino oza bavérité. Bachantre ebele église lelo, biso mpe toyebi oyo toyebi, mais bato ebele mpe alingaka te bajuge bango, parce que bamona bango ndenge baza na baza na niveau moko. Non, là baza nano bavedette. Napesi, nalobi mo moko na clair. Nabi vedettariat na Yesu akoma vedette. Très bien. Ntango biso no tozali na bavedette, eh, mais je fais tout, mpasi baolanda yo tututututu, yo ozokomona awa na ngai oyo apesangisa oyo mboka abengi 200, oke na mboka oyo baozela yo. Donc mboka nyonso okoma na besoin olinga te, parce que yo oza vedette. Mais sikoyo ntango Yesu abandi obenga nga, komobenda soki na ndenge ya koma vedette, nga nakoma mosali. Passation wana mibale wana ya facile te. Nabundi nango tititititit, Yesu abi bon, faut kata musique. Oh. Il faut stopper, okobimisa album ntina oloba nobimisa. Yango ozwi temps. Pendant 6 ans na début nazotya teti, nabimisi album niet, banzemba danger, mais rien. Nabimisi Natacha, rien. Tala bavues na YouTube, mais rien. Nabimisi Sanzolama, rien. Nabwaki code, rien. Nzambe abi okozela ngai ti ngai nakoma vedette, okoma mosali nde obimisi album. Nazeli ye. Pendant 6 ans. Et pendant nazeli 6 ans nde akotika solo mosala ya Nzambe. Bato ebele bando olobaki frère Blaise depuis abeta orphelin. Te, nasila ye nanga te. Komisa nzembo ya problème te. Ezalaki nde Nzambe nde. Nzambe nde aloba, parce que moto alingi nga na voix aza te, moto alingi nga na composition aza te. Aza te? Mais aza te na musique chrétien te. Ah, tika bongo ko. Oh, mais bavoix na biso nde eza rare. Badeuxième ya Blaise oyo, tuna bango, bayebi, eza rare. Bavoix bamopero pepe kale ya rare na musique chrétien. Oh. Bika ye bato baloba, bato bamona ndenge bamona nde bamoïse nde baza bamai kalamba baza. Te, bango baza na voix oyemba, mais ba voix oyemba banzambe mpe mongo baoyembela Nzambe. Ekokota na ligne ya bavoix ya bachantre te, toyebele te. Nde naotanga bacarlito, naotanga lokola baemenkanu, naotanga lokola baya Thomas Lokofe, moto aoyemba osatika ya na kati ya bavoix. Donc so batelemisi bafere, batelemisi bango, babimisi mpe biso basatiki na monde ya bachrétien, bavoix baza misu, bazaka na don oyemba, azaka na voix oyemba, mais moko te na kati. Mais biso tokobunda. Ah, ce que sans rancune pene neti olobi wana, ofungoli mpe biso mémoire. Mais oui, biso tokobunda. Bafrère Mike, bafrère Moïse bayembaka na bango, mais baza na talent oyemba, mais baa na kati ya masolo te. Baa kati ya masolo te. Wana nango sans rancune, ezaka juste. Eza normal, et puis eza normal, moto to ayebi ke Blaise aloba vérité. Parce que soki par exemple ngai nabika baza na sa featuring, namoni mi secrétaire asali featuring te. Mais à part ya à part Carlito, nakosala featuring, à part Menkano, ouais, nakosala featuring na bana mibali wana. Aloba sincèrement mokie, sikoyo nakozwa van walesa, aza na mwa batimbre wana. Question nga nabwaki deuxième na ngai ya tie, bato na ndako bavandi, babi bato baoyemba. Baotu batikali rien. Ah te, te, mission nga koyemba na domaine ya voix. Ah te, so nake na bana basi, ah, bakobouge moke. Mpe ya son âme, sœur Marie Akinda. Akobouge moke mwa ba quelque tête, Sandra Mbuyi akoya, bazala bavoix na biso eza mingi te na musique chrétienne. Sœur Laure ana voix, ana trombone. Sikoyo biso mpona babebisa po voix lourd, koyemba nango ezosenga léger moko boye. Omoni bapepeka baza na bapapi tex, baléger wana, bafranco na bacarlito, batan wana, baléger wana, baligne wana, biloko wana ya su te. Wana oyo baza cadre artistique. Wana artistique. Wana eza bena domaine artistique, parce que bavoix na biso oza na vie chrétien, donc eza kosila te. So ezali kozela te ya Nzambe te, jamais nakobwaka eloko te raté. Mais ce que mpona bandeko nyonso baye na nsima na bino lelo, voix nani posantaka mpe ke okoyemba na ye mpe mpona mona otangi avani walesa, bamichel Bakenda nano te? Te, Michel Bakenda aa na voix ya, aa na voix ya oyo nga na olobela te. Bayemba te, baba vrai chantre, mais na featuring il y a des voix. Tala musique, musique profonde, osati bato oyemba, osati ke andone ya maloba, mais ces hommes sont en train de chanter. Très bien. Parce que na musique chrétien, bangolu nde sikoyo, tu vois, la grâce est trompeuse. Grâce ekoya nango na faux voix, ayembi ne kaka Nzambe sa succès. Mais neti oyeta musique gospel wana chrétien, so badoka baFerre bayoyemba, ça va. Mais Nzambe ala besoin na bango. BaFerre. Nzambe ala besoin na bango, Nzambe ala besoin mongongo nezokumisa Nzambe. So Ferre aye dans le Seigneur, voix ndeko eza baprière nasalaka. Ferre abongola motema, talaka voix Ferre soki ebongoli motema, toyembeli yango Nzambe. Nzambe abengi ye mpo ayembela, eza mongongo Nzambe apesi ye don mpo asalela ye, mais ngonga nde kozala tokoforce tant te. Pasteur nanga mopero azalaki musicien mondele, ngonga nde ekokaki aye. Carlito le ngonga ekoki aye. Bazoya moko moko mpe baye kotoko mosalela Nzambe. Pourquoi pas bango? Pourquoi pas Kofi? Pourquoi pas Wera? Pourquoi pas JB? Un jour so Nzambe asali bango grâce. Mais j'ai 30 aye aza moyembi kitoko, ye mpe so na bino asala featuring, mais po voix na ngai nakoyemba n'importe qui, voix na ngai nakoyemba n'importe qui te. Mais na mg mpe eleka nango. Kitoko. Eleka kitoko. Ah, tosa featuring moko, mais bato basanti ke bato mibale baobunda na mingongo ando na ya maloba Nzambe wana na cadre artistique, moto avandi oyo, bato bayemba. Parce que après Orphelin lelo, ndenge olobi, omekaki extrêmement na TikTok, bana na Nzambe bazela nini? Vie eza ya Nzambe. Vie eza ya Nzambe. Lobi eza ya Nzambe. Lobi ya Nzambe wana titre album, Lobi ya Nzambe. Pourquoi Lobi ya Nzambe? Bon, omoni nga aza genre ya message moko particulier. Nde sikoyo mwa bamélange ekoti trop, bato to bakomi kaka adoration, bato bakomi kaka louange te. Motu na motu fozala docteur. Nzambe akosala badocteur nyonso bazalaka spécialité te na eloko moko. Siko kina na eloko mo maladi moso, moto abeta eloko mo besa succès kote oyo, bango to balandi yango te. Vanda nga so oyebi moto ayemba Blaise Mark, bomona genre ya musique ya Blaise Mark ezalaka boye, aloba bongo social, bato baovivre nde mama oloba. Naye koencourage bajeune. Omoni ntango toleka oyo, bajeune ebele bakoti na loge, bakoka pasi te. Kende bamilieu universitaire, tout basi bajo, tout bakomi bamomi. Bolanda boyo bajipe wana te, basi. Nde batambola. Koenvie eloko te, ndomona naoloba nana te. Bamomi nde aza na mwasi na ndako, nde mpe aza mwasi ajo mosusu. Je tobeta mikolo yango wana, eza na konie te, bayebi ke frère Blaise aloba vérité. Yango fo ozongisa wana Nzambe alika mambongo remix yango je ekomi yango wana. Siko bato ebele bakomi na biloko ya pwani, bakokoka mpasi te. Souffrance ekomi tellement, bilobi dans le dernier temps souffrance ekoma tellement makasi, kondima bato ekita. Siko moto aza na souffrance oyo, oyebisa ye bongola motema, akocomprendre yo te. Nga aza na nzala, yo te yanga bongola motema, yo mpe nga biloko olia te, mate eleka te. Très bien. Il faut tocomprendre étape wana. Ntongo opekisa bato lisumu, kotikaki ndumba te, bana moto apesela mbongo asilabisi te, ana moto afutele classe te, a mwasi nzoto Nzambe apesi yango wana, aosalela yango mpo alia, ayebi ke ya mabe, mais ana choix te. Très bien. Sikoyo yo yo okondane ndumba te, nga nayaka kokondane te. Yo ya kokondane. Nga kokondane te. Nga sikoyo na oya na memelo message, lobi eza ya Nzambe. Lobi ya Nzambe. Nayebi soki okemba, okemba lelo, lobi ekochange. Nayembi yango, nalobi boye: vie eza ya Nzambe, vie eza ya Nzambe, kolela te moninga, lobi eza ya Nzambe. Bana poto bozolanda ngai, lobi eza ya Nzambe. Nga nakokaki kondima Blaise azalaki phaseur, akokaki koyembana vie eza ya Nzambe. Nga nakokaki kondima Blaise atekaki mai, lobi akokaki kozala apôtre lelo. Vie eza ya Nzambe. Nga nakokaki kondima Blaise oyo alalaki lobi na mesa akokaki komata mikili. Vie eza ya Nzambe. Kuchidito mwamba na vie mwambe ndwa Nzambe. Atozolala na salon lobi eza ya Nzambe. Donc nazo encourager ba jeunes ata oteka mayi lelo. Donc leka yoka album wana ata oteka mayi alobi ah te botambola ba jeep na bino. Lobi nga mpe nakotambola na jeep. Ah ouais. Parce que kodimine to wana bato akendaka diable azobenda bato bokota signe loge signe mpo baproduire yo signe koma mwasi ya tel ah toke wapi naopesa bato espoir ata lelo okembi kanga motema kopesa diable accès te lobi ekosimba. Très bien, lobi ekosimba. Nayebi te na lobi eza ya Nzambe eza ekozala album moko na combien de titres? Lobi eza ya Nzambe eza album ya na 5 titres mais tolancer nanu moko nanu. Vie eza ya Nzambe le 2 juillet. Le 2 juillet, le 2 juillet nde tolancer promotion na toute ville ya Kinshasa. Est-ce que bato bazolanda Papa Blaise Marc, est-ce que producteur azali to ozokutana yo moko? Te, nga mo na produire album na nga na boyi babuzoba. Obo su buzoba ndeni nesi moto akoya pa produire nayebi te deya barula nalobi na yo déjà ke nga mo na produire album na ngai naboyi na nga babuzoba naboyi na bacondition babuzoba boyela ngai boya te. Bayaka na condition nini? Baproducteur bayaka na bacondition nini bongo? Boyaka te mpa na ngai nga bona nga artiste aboya producteur te nga boyi nga tika Yesu aza producteur na na église na ngai. Soki otika na église, église ekoma producteur na nga bofrande na ngai yango esala mosala Nzambe tout na nga besoin na bango producteur te. Ana besoin na bango te, mais sikoyo lelo ndenge olobi sauf que tournée européenne tosala ngo na ndeko Yike Bali. Tournée européenne tozia album ebima tobanda na Afrique du Sud na Blaise Manzambi na mois d'octobre nazongi décembre bana Europe nazala wana na Ike Bali que je le salue en passant. Moi masolo na makeke bato eza déjà tosa tourner parce que nasuki kaka na France nakoma Belgique te Allemagne te bamboka ebele eza kozela nga Schengen mobimba orphelin anyataki te. Donc sikoyo masolo ezoya sikoyo kobandela ya makasi ndeko Ike Bali, que Dieu vous bénisse. Kobandela parce que baconcert mpo ndire ezongi tomoni mpe ndeko Mike. Merci na bandeko ya diaspora, merci na ndeko Mike Kalambayi, c'est vraiment à féliciter. Abeti Zénith, artiste chrétien ye moko sélection te parce que lero baninga basali sélection mais ye moko j'ai vu le travail ndeko coup de chapeau. Tozongi kin Moïse Mbi abeti stade. Abeti stade, mais ce que to en tout cas c'est à féliciter. Mike Pazo abeta stade, en tout cas ça facilité na musique chrétienne monsieur moko abeti stade de Tondi, c'est pour la première fois vraiment ba coup de mais ezalaka ya Nzambe. Mais sikoyo pasteur apôtre Blaise Maka, babi TV eza radio te, biso mpe tobomba te. Concert ya pasteur Moïse Mbiye ezalaki très bien, spectacle ça va. Déjà aza déjà chantre moko. Ondimi déjà ezalaki bien, très bien. Bino bandeko na ye mpe basala Nzambe. Tozalaki wana, voilà. Wana à chaque fois na baministère na bana église bakende, voilà. Mais sikoyo tosolola bien. Tosolola ngai. Balobi entrée po biso tobenga yango spectacle, entrée ya concert ya Moïse Mbiye, ndenge bandeko balataki bakagula nini, biso na internet bayoutubeur tomoni bacompare yango déjà na bandeko mosusu ya loge oyo balataka mpe babiloko ezalaka presque ndenge. Nalobi te ke ye nga na juge. Déjà lobaka oloba. Tosololako bacompare yango même ye mo Moïse Mbiye amoni yango deya batie deya oyo ya ye na baoyo bandeko mosusu basalaka ya baloge wana. Yo en tant que mosala Nzambe, parce que ere ndoko tomona même na bavideo baotya ndenge bamatu Samuel déjà na bavene so Patrice baokambwa déjà na ye te bandaka ma spectacle te bandaka bantola mpe nayebi te nayebi puisque yo en tant que mosala Nzambe komona baimage wana, spectacle wana, entrée wana elobelaki yo nde? Bon, d'abord Moïse c'est mon frère. Toza ne bana tata moko. Papa na aza koko na ngai molimo. Amen. Mbiye Mulaya. Papa na ye aza père spirituel ya père na nga. Po Blaise azala boye, Nzambe ya tata nde akomisi nga. Donc j'ai beaucoup de respect na Nzambe ya Cité Bethel. Amen. Naza fruit ya Cité Bethel. Bon, na domaine artistique, na nanu na zo na question na. Malgré musique ya Nzambe, d'abord c'est un art. Tobetaka solo, tobetaka kiti. Nalobi likambo artiste likambo bavoix. Voix, voilà. Nakende na cadre artistique. Na domaine artistique, quand on parle d'un concert, c'est un concert. Donc c'est d'abord un spectacle. Bato baye ba vivre concert, musique, basepela. C'est d'abord ça. Deux, il faut faire un peu beaucoup d'attention. Moi, personnellement, je ne vais pas aimer. Akobima mpe babenga Moïse Mbi etelema bima te parce que ayebi deya babuzo bana esalami trop. Nayebi ka olanda nga na internet ameka quand même kostopper. Tokolinga te babese moko esalamaka kaka komba Nzambe efingamaka, non. Bakobenge mpe abimi, nga na fiki nabima, nabimika na teni nanga na micro. Ekosa babenge mo, nous invitons le pasteur Moïse Mbiye. Bato ya bachapeau mpe aza pe te. On ne peut pas adorer le Seigneur mwambali na chapeau aza mwana bete. Akota na condamner mwa moke. Ah mais oui, je la condamne. Andeko na totinda ye bana Nzambe. Aza te stade wana ezalaki ye mo Moïse Mbiye, non. On les a soutenus parce que ezalaki likambo ya bachrétien d'abord. To défendre, mais biloko wana efo esila. Il faut esila. Efo esila. Babengi yo, bimaka normal. Nakoyebima mpe etelemi kaka na micro, amati ma moko, abandi oyemba na elingi ochange nini? Bato wana babakisi nini? Kobima ya bato wana na bamwindela bona bachapelet ebakisi nini? Ebakisi nini na Moïse Mbiye? Parce que base wana bato akompaka biso na baloge, ezosala bato bazonga na nsima. C'est pas bon, c'est pas bon. C'est un serviteur de Dieu. On a confirmé que c'est un frère, on a grandi ensemble dans l'église. Voilà. Lève ce toyemba l'église, il y a clavériste. Il sait place à ça. Biso nde pire nga zela ine boye. Bon, na mama Nzambe na mtazu nzela na, parce que nous sommes maintenant des serviteurs de Dieu. Très bien. Eh, pire nga donc alakisi biso eloko mona mama Nzambe te, biso tolakisi ye te. Mais tokola esika moko. Na koyemba to na ba même voix, d'abord na koyemba na Sénat likolo na ye. Ya likolo na ye. Na nga aza de na longa bata deuxième voix. Ah, likolo na sunde nini? Non, non, bana ndenge artiste. Naza ndenge artiste. Ko yo na. Ah, il va Parce que te na ndenge voix, so temisi bato Blaise abwaki abwaki ate. Wana ndenge voix. Wana ndenge voix Moïse ate. Eh, tozongi so na ndenge ya mosala sikoyo toza na. C'est un frère que Dieu a élevé. Moto akoboyanga aza te. Atomboli koleka ngai. Là, j'accepte. Et puis, na micro, Nzambe atomboli Moïse Mbiye koleka ngai. Amen. Partout. Mais pourquoi il faut ça eloko wana? Parce que déranger peu bino fort. Hein? Mais c'est pas bon. Tout ça mosala moko letu azofinga, mais biso tofingama. Pourquoi pas kobima, nous invitons. Bozela baconcert na ngai na obima. Ngai na osala biloko wana. Nga baconcert, me baconcert na zone Europe. Le babenga Blaise na matam le concert elese. Na bima na bambi nini te. Nakota na porte na nzembo na ngai. Nzambe alingi nga mingi. Alingi nga mingi, alingi nga mingi. Sa babeta maboko. Naza na veste na ngai na micro, nabimi normal. Ekolongolaki Blaise Maka te. Pufana tya bato moko bakutana bazebola, bazodenda tyo. Siko apôtre, par rapport ya bongo nde tolandaki mpe intervention ya prophète Denis Lessi, alobi ye eloko akamwi kaka na concert wana, amoni esika bana na Nzambe na bino bokendeki wana, esika bosambeli te, concert ebetami ti esili. Wana pa Denis Lessi atengami mwa moke. Non, akoloba bongo te. D'abord, ntango toyemba, eza deya losambo, eza concert, eza croisade te. Faut bien simplifier les choses. On a les croisades, to na concert. Bato bayaki concert kasi bato tu baya, bachrétien, bamusulman baa na kati, bakimbangisi baa na kati wana. Baza baccusation moko ya jalousie. Oh. Ah ouais, Denis Lessi ayokanga, eza baccusation ya jalousie. Akokoma na point wana te. Ye awumeli mama Nzambe, bango bapere na biso. Toza mosusu place koloba, tolobaka biso, tolobi likambo ya entrée. Mais concert eza concert, eza place koyamba Yesu te. Bato baye concert, croisade ya croisade, na kati ya croisade bato baye bayambi Yesu. Kuna ya concert kilese na ndenge azoyemba na bato ebele babongoli mitema. Nga bato ebele babongoli mitema na nzembo orphelin na teya bango te. Na bao baotela kaka nzembo yamba Yesu oka moko te. Rien que la chanson ezoyemba, moto asima babongola mitema, baza ebele, bashege ebele. Na tika kosala appel de wana te. Kilese masu na mama aza koyemba na bo, moto azali kuna bo ayambi Yesu, abwaki kisi. Ese bakamera ekende filme, ezwi moto wana nabwakaki kisi? Non. Non, ye azala meme mokolo babengi yango mo concert, moto aye po asepela, azalaki koadore Seigneur, aza kokumisa Nzambe. Mosusu banzembe mosusu bato bazofuka, bakosambela na kati ya kosambela, motu bakozala mpe azali na religion mosusu, aye dans le Seigneur. Soki ezali croisade, fallait Moïse Mbiye atya croisade d'évangélisation na stade wana nde. Soki tomoni bato bayembi Yesu te, ala na ngai na popolaire na micro. Vieux so okoli quand même, biloko mosusu eza biloko tokoreproche na vieux Denis Lessi, esi akoli, faut différencier. Mais sikoyo ndenge omoni mpe na ndenge artistique, soki otala Denis Lessi lelo, ndenge abimisaka pa album na ye Pétage. Vieux asalaki mpo baje na ye. Baje ndenge ayembaki. Vieux wamande wapi voi, wapi voi? Asalaki mwa baje wana, pere na ngai asalaki mwa baje nalia mwa mbo mpo bajani leteta banini, eza bastratégie koluka la wana voi te. Kobenga album te. Album na ye. Kobenga album te, kobenga album te. Vieux alexaki mwa lere na ye kaka embrouye bato. Mais sikoyo lelo, ndenge omonaka Pasteur Denis Lessi, prophète Denis Lessi, ndenge mambo asalaka, ba sortie médiatique na ye, ba émission asalaka, ba ebele ebele alobaka. Yo, en tant qu'apôtre, en tant qu'un homme de Dieu aussi, est-ce que bato ebele bakondana yo, babiki no babiloko asalaka? Te, bato nde bakocomprendre Denis Lessi te. C'est pas kokondamner, non. Na bato ya mosala ya Nzambe, na mosala ya Nzambe, aya na mission nde Nzambe apesi. Très bien. Ye aza arche. Apôtre Paul azalaki prophète ya bapayen, ebandi obetisa bapierre mabaku. Koma soki esika bapayen bazali. Voilà, apôtre Paul. Ye mission ezali mpo bapayen. Ezalaki mpe na ntangaka ya libaku, baza kocomprendre ete nzoka Nzambe atindaki mpo na bapayen. So évangile ekomeli biso mpo na apôtre Paul, so mpo na bapierre, mbele évangile eza te. Bafainéant, baégoïste, babombi kaka Nzambe mpo na bango moko, bajuif. Apôtre Paul abi: non, moi non, il faut kende mpe Congo, il faut kende mpe Braza, il faut kende mpe Allemagne, France. Apôtre Paul nde baDenis Lessi baza. Attention, Denis Lessi affronta bandaka bapagano, aza arche. Bato baleli. Atelemi bana chef mpena bofali, azoyembela Nzambe, asimbisi micro, mais eza mission na ye vers le payen te. Mission na biso, tokomeli bato bato babongo mitema ndeni. Eza mission, bokondane te, ya nde Nzambe atindi. Moto akojuge eza Nzambe. Eza mission Nzambe apesi vers le zalaka lokola biso nyonso tokendaka mpo bana Nzambe. Non, non, non. Merci beaucoup, apôtre Blaise Maka. Toshiti no déjà malé malé, toko vraiment na suka malé malé. Na éviter ba ba retenir ni na passage na yo lelo, parce que c'est une première quand même, toyei kosurprendre yo awa. Tosola mwa moke, mais nayebi ke na koya, parce que soki album ebimi lobi, eza ya Nzambe, faut toya mpe tosola masolo album. Mais nayebi te bato ba retenir nini na passage na yo lelo. Et puis soki mpe bambote ezali, bien, programme ya mosusu ezali ya église mpona bana Nzambe bazolanda de partout, ba retenir quoi. Bon, message eza moko. Je crois que frère Blaise azwaki batemps moko pause, bo réclame nga mingi. Frère Blaise, tomona yo te boye na bobo. Nzambe ayeba ye pourquoi pas permettraki yango. Nzambe ayebi pourquoi permettraki yango. Totiaki mwa pause, mais sikoyo Nzambe ayebi biso tozonga. Donc bomona nga na baémission na bino, na bayoutube na bino. Lokola album ekoki pembeni na kobima, bomona nga na différentes plateformes, bomona ngai na baémission. Donc frère Blaise, album ezobima le 2 juillet na Kine. Le 25 septembre, je crois, ezala sortie officielle, espace échangeur. Totiango 5000 francs. 5000 francs. 5000 francs congolais. Très bien. Le 6 octobre, toza na Cape Town, na Afrique du Sud. Toprofite mpe sortie officielle ya Vie eza ya Nzambe. Le 6 octobre, na mois de décembre, toza na ville à Paris. Na ndeko Ikebali, que je le salue en passant. Toza na bino décembre ma mpona ozwa biloko ya baorphelin. Donc naoya uniquement mission mpona biloko ya baorphelin. Je dois marcher ville par ville mpona osala mosala Nzambe, koteya mpe bato liloba Nzambe, mpe kosala baproduction ya baconcert. Voilà programme ya frère Blaise Anga. Je salue tout le monde, tous les enfants de Dieu oyo baolanda biso. Tosalue l'honorable Jean-Marie Lukulas, je le salue en passant. Et na salué Mama Dadi Lukulasi, na salué ma maison Ephraim Production, Papa Toko, Dina, Kikala, boza tellement ebele na poto, bon. Nani na terre bakombo mosusu, boza vraiment ebele. Et na salué diaspora moma nyonso bolanda biso, que le Dieu des orphelins vous bénisse. Programme à frère Blaise eza yango wana côté musique et côté pastoral. Là maintenant écoute nga na église. Église, voilà. Je crois qu'à partir le 10 tobanda ba croisade à libanda. Bientôt là tozoki etala bandeko ya Bibwa, parce que kuna tofungola kuna notre deuxième assemblée. Totala bandeko ya Kingasani, notre troisième assemblée. Totala bandeko ya Petro Congo, notre quatrième assemblée, avant tokende centre ville. Donc, je suis un apôtre maintenant, nakomisa sikoyo mosala kobâtir ba baéglise, parce que j'ai déjà formé des pasteurs. Merci, vraiment merci, que Dieu vous bénisse. Entre temps, toprofiter lisungi ya bana na Nzambe nyonso bolanda biso. On a ba un grand travail, ça demande des moyens. Producteur na biso sikoyo nde eza bino. Amen. Nous les enfants, bino bana Nzambe, botala biso partout. Je crois sauter na caméra nomona même l'église. Tosala tosala mosala, l'œuvre du Seigneur ezosenga makoki. Mosala toyoki ebanda na baplace oyo totangi, tokokende wana. Ça nous demande les instruments, ezosenga bamoyen ebele, mais eza bato ebele bana bambongo bosakana nango. Okozwa mpe na mboka bapaya, osombi instrument, otindeli biso na église, osombi clavier, otindi, Dieu te bénira. Yaya, tout ce kosombeli bana no bachateau, osombela bango na livre souvenir ya Nzambe eza te. Mais nyonso opesaka na église yango, Nzambe aokoma. Sombela bana no bamapango, osombela bao bachateau, otambusa bao mokili mobimba, Nzambe aokoma ngo te. Ya devoir noza parent, mais tout ce que tu donnes à Dieu, Nzambe aobomba yango. Après la vie ya la mort, biloko topia mpa Nzambe, Nzambe abomba mosala, Nzambe ana babesoin. Contacte biso na numéro ya ndeko, abenga biso, osolola na ngai. So besoin moko eza koassiste église, baopesa numéro na ngai na bandeko. Talaka, toboya ale moko kopase numéro mpona badérangement. Bon, so déjà obengi ndeko na émission, baopase bino numéro na ngai. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup. Mais ngai nalingi orphelin extrait. Orphelin, hein? Ntango nyonso moninga nga nazalaki komona baninga na baboti na bangongo, nga baparent baza te. Oh, nga mama kendanga, baninga yanga papa kendanga, vie nanga mpasi, baninga ye bafamille basundola biso ye, baninga vie nanga ma vie nanga orphelin. Nasali mokili yango nini, namona mpasi ya boye. Mais avec Given, bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Merci beaucoup, apôtre Blaise Maka. Je pense que ça n'est fini. Et je pense que cet entretien fait énormément plaisir à bandeko tout balandi de partout dans le monde entier. Un grand merci à Sharon Zazio Azaki au four derrière la caméra. Un grand merci à Arnaud Matoumona en régie. Pourquoi pas aussi à notre boss, papa Clovis Mfipa Moto, Maman Doris. Un grand merci. Namoni on a PV nanga le boss, la valeur sur de Bateke, l'honorable. Donc, l'honorable Papi Epiana. Un grand merci aussi, namoni on appelle la musika, à Bruno Lubika, l'argent Ah, Papi propre. Epiana, Mborenze, Mborenze. Bandeko na moteke. Ya solo. Ntango nabeti bacomprendre bango. Accompagne bango moko. Un grand merci, namoni on appelle na musika, na batutu balingaka biso, namoni prophète Didi Bokongo de Lyon. Papa Blaise Maka ye ndenge olobaki na eseko na koyamba ye. Merci beaucoup, prophète Didi Bokongo de Lyon. Batutu balingaka Dielo Mata, donc Carole Chaminga, le jeune du barreau, je te salue. Yo yebi kaka nde tosole sur la chaîne la Parisienne, mwasi Nzambe. Batutu oyo balingaka biso, bo partager, bo liker émission et je pense que vos commentaires, ça fait énormément plaisir. Quant à moi, on se revoit à la fois prochaine, quoi. Bye.